Bonjour na balandi na biso nyonso balanda ka biso. Bonjour, bonsoir na ba R. Boko landa video yo. Na meme le bino le sou et le bon mososo. Et le bon abiso ya lelo to sito sa deja pondo je crois des fois. Na ola ki sabino ka na ba oyo ba ba abonné a sika ba oyo ba batala et le bon abiso ya pondo te. Na meme le bino le sou et le bon abiso lelo ya pondo. Na ngulu ya kotumba pondu na biso yango oyo eza mpiko mibale na nzungu na ti yango na epinar ba oyo balanda de la video na ngai ya pondu na lobaka na etilizaka epinar oyo bakata na sangisaka yango na pondu po epesa mwa elengi moko boye tolamba pondu na biso ba ingredients na biso yango oyo oyo eza poireau na biso yango oyo na ningaka pondu na ngai ezala na balegume ebele poireau ezala ebele po esala mwa sukali na munoko na kosalela pe ndembe na biso yango wana na kata yango na sokola yango na kata yango na bomba yango na congélateur na ozala na posa mpona ba ingredients ya pondu aubergine yango oyo na courgette na biso yango oyo na kotia na pondu na biso oyo eza likolo eza congelé eza njombo na sukola ngo bien na tokisa ngo na sukoli apo na kangaka ngo baliboke na chassis oyo eza awa eza makrel eza thomson te makrel eza mbisi moko boye bao bavandaka na Hollande je crois baebi makrel mbisi moko boye ezalaka lokola je crois ezalaka lokola sardine pona nango na ndako lisusu te na ngaki na lakisa bino mbisi oyo na tiaka na pondu batekaka yango mpe ya ba boîte na ba supermarché donc eza bien eza na miko ebele te na tokisi yango na longoli miko oyo ya mike apres na tiango na sani awa na mixe ezali ai matungulu na ndembi po totia na pondu na biso awa pe eza mafuta ya mbila na biso oyo tokotia na pondu vegeta na biso yango oyo ba oyo balandaka nga mingi ngai nasalelaka mungwa te vegeta na biso oyo uniquement vegeta nde naokende kotia yango na pondu tokobanda nawa na pondu na biso apo naoyolakisa bino ndenge nasaisonaka ngulu na ngai ya poso na sukola aubergine na nga na courgette na nga mpongo nazongela bino pondu na biso yango oyo namatisi yango na moto natie mai sikoyo tokende kotia biloko na biso nyonso oyo eza poireau na biso tozosopango na kati ya pondu aubergine na biso pe yango oyo na sukoli yango bien na courgette aubergine nanga bao balandanga deja na bapondu nanga nasalaka nalongolaka aubergine nanga na courgette poso te natiaka yango na poso po eza na bavitamine ebele na kati ya aubergine nanga na courgette yango oyo bien netoye na katikati nake kotia na pondu ebu de sa sikoyo nakozwa ndembi nanga yango ache na pondu biloko na mixaki awa eza ai matungulu na ndembi naokende kotia yango na kati ngai natiaka biloko na ngai ya pondu nyonso mbala moko apo na zipi tokomikaka kotala ngo na moto oyo eza nzombo na biso ekangami boye congelé natia yango na kati ekopanzana yango moko oyo mbisi na biso makrel yango nake kosopa soki natie boye apre tokomikaka kosirveye natiaka biloko nango nyonso nzela moko thank you.
sikoyo na wazwa mafuta mafuta ambila pondu ya loso Ache, mafuta nangaya. Vegeta na biso na conserva kango toujours na po oyo. Bon, ma maman, vous avez vu que l'on a vu que calculer l'autre mesure en anglais en gros. Deux, trois, quatre, cinq. Nature végétale en gros. Nakotia, mon guaté. Nasir, bon, mon indéni to bandaki. Na pondu na biso. Pondu na biso, yann, puis comme il balé, nature na carton moko ya épinard. Na tia mouno na moto, na tia mai, apo na yeko tia poaro, na tia aubergine na courgette, na tia ndembi, na mixa ki pe matungulu na biso na ai, na biso na ndembi muke, na tia mou pe na kat, na tia mbisi na biso ya mwa muke ya nzombo, na tia pe mbisi na biso ya makreli na kati, na tia mafuta, na tia vegeta. Sikoyo, toko pe sa pe apondu na biso tan, et toka ebe la bien, toko ya kolanda. Kota la ngona bino ensemble wana siko na okende kozipanzo ngonga pondu vraiment pondu ko ba mama botia ka paya lutu te soko mo omoni ke oza assiré ke pondu na yo ebeli bien do kotia lutu na si si na pondu na biso siko to koleka na étape ya ko saisonner ngodo na biso ya poso à suivre siko to komi na étape ya ko saisonner ngodo na biso ya poso yango bien nettoyé to suko yango très bien yangoyo nangulu na biso na oza na posa ya vegeta vegeta penzeza epice nangao na preferaka na oza na posa ya tangawisi na oza na posa ya ai na pona kotumba ba mama boyebi ke wili foto to utilizaka wili poso ki wili to utilizete nyama ikukangama me na preferi nanga wili d'olive. Na biloko na biso na lakisi bino awa na kati na mixe tangawisi na mixe ai na mixe pe na ndembi sikoyo na wakende kosangisa na biloko na biso na nyama na biso biso kotumba ngo na four na kolakisa pe bino oyo yaka ngulu normal na otumba na kolakisa pe bino jour mosusu ngulu ya kapela ndenge na sala na ndenge na ngai. Ngulu penza ebonga pe matmwa ayebele po eboma tenya wana. Nyama moko très bien mezaka, très salite. Soko sali yango bien te, bato baoli ya te. Baoli yango bien te. Soko sali sire ke ba episi na yo.
ekoti partout. Na nga ki pena senga merci na ba abonné na biso mosusu ba bakisana. Merci vraiment, merci na confiance bo pesanga. Na ndenge to yeko la kabiso nyoso. Système na kolamba. Merci pena maman de Morseta. Na aide ozo sala pona ngai. Ba abonné mosusu ba bakisana pona yo. Merci beaucoup ma sœur. Nzamba pambola. Merci ça pour saisonner bon on a na na kisabi mon suite. Ouais ngulu na biso yango na to saisonner. To saisonner en très bien. Bon et si qu'on a que nous kokanga ngulu na biso faut va épice au to tie kota très bien. Ah na kati na mixa ki matungulu, ndembi, tangawisi na tie végéta na tie na huile d'olive. Yango yo. Je suis là pour vous dire que vous avez 10h30. Bon, gana vanda na Hollande, kombo na mbisi wana na ebi ka eza zalma. Yango na ebi. Yango na nga kina reponde yo. Merci. Bota la tina suka, boko zala desite bo meka ape lo boko ya Brigitte. Yo sala bino bien. Koyeko la kolamba eza malamu mingi. Merci à suivre. Bande, kona nga yo. Ae, kota la evolisyo ya kondo na nga. Bota la ta bino moko. Les autres ont bien sur la kitoko. Maman, papa, on nous soit que Zolamba, Baba Lola Kate. Il faut tika, nous se sangana bien, lamba ma bien, lemba bien. On nous n'a pas encore. Évolution dans nos autres kitoko. Très, très, très bien. Pour qu'on les voit tant à montre pour aider la bien pour battre les cas de comité et en gros tout bando ya ka kota l'ensemble à suivre dans la jungle de sous pondou nanga à écouter l'évolution d'un des autres kende ma ezo qui tabaka dans le matin à l'autre ma après ça m'a dit sous moi 30 minutes. Après, na ya ko balola yango na meka mongwa soki ekoki konde ezobela bien nakendinaki moto konde na biso ezobela bien topesango esuma 30 minutes bongo toya kotia lopi tozongeli konde na biso apres 30 minutes konde na biso ebele po naye kotia. Pondo na nga penza esali 1h40 na moto. Na bambisi ndenge ezomona na ba legume na nga ba aubergine. Et mon maman, on va commencer le soupe à aubergine, on va projeter. On va se faire la dengue et mon maman, on va le couler, ça va bien. On va foutre la rapée, on va qui, on va exagérer. C'est qu'on a un méca, mon bois, ce qui est. Waouh! Waouh, franchement. Mungwe koki vegeta na tiaki koki au bak se sui lo koki kala pomba oko le yango na loso oko le yango na fufu po mafuta eza exagere te pondo na biso ya mwana ebele pona okanga moto poma etika eka moke na olinga pete ekauka elembi bien. Et on a sepela kolamba pondo na epinard
Et ça, là, moi, pour mon robot. Très, très, très bien. Ce que nous avons vu, c'est que malgré l'été, on a l'obaki. Au côté de l'Oké Thompson, au côté de Malangwa. Alors, moi, je peux dire que Malangwa n'a pas vu. Au tout ici, Malangwa a vu ici Mikoua. Après, au côté de Pondo. Au côté de Pépichard, au Kayo Colin. Mais, n'a pas vu noter Pondo. Et, ça qui toque. C'est goût de ça. Bon, mais car pour vous avoir décidé. On a assis ici dans l'étape, on a vu ce qu'il y a pour nous. C'est quoi? On a l'accès à nous, on a retombé. On a retombé, on a four. Pour vous avoir l'évolution africaine. On a en gros. On a 4 poireaux, aubergines, courgettes, ndembi, ail, matungulu, mbisiona ya matril, na mwa njombo ya muke, nyati mafuta, natiepe, vegeta. Nazalaka na bitidi ya kusela ba kitu majute, nasela na haka vegeta, natiepe mungu watekaka vegeta ya pamu, otala. Donc, ma casse à suivre. Donc, comme si on a étape, on a vu ce qu'il y a à Kotumba, Angolo, on a vu ce qu'il y a à Four. Parce que ma boucle, on a qu'à nettoyer. On a rebalé les soubes pour la méta. Bon, on va sauter pour qu'il y ait bien. Bon, on a qu'à coquer très bien. La tique est en gros. Depuis la saison, il y a 4 heures de temps dans l'épice. Déjà, il y a un four qui est fort, on a 250. On a un peu de temps. Tout le temps bien pour me sur le coca tout ça la détourter faut que vous avez l'habitude de ce qui au saisonné et loco il faut qu'on me caca moi si vous avez un azé était dans la cuisine faut qu'on me capa aux à la cire que mon bois et coquille très bien. Biloko na biso yango wana ngulu na biso na oketi yango na four bongo na olakisa bino ba resultat ndenge kosala nyama na biso wana na okota yango na four na 250 etumba mama bientôt obando ya kotala elongo a suivre hey toye kotala ngulu na biso e ndenge komi otala bino moko couleur epesi. Koyo il faut na balola balola ngolo ngai je balola ngolo e. Il faut que tu fasses bien la vie et ça va atteindre la bande. Tout le monde va te le voir, mais il faut que tu te le fasses bien. Non, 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 non. Surtout, il y a mal au col en coulo. Il faut que tu fasses bien. Mais bon, mon nom. Je suis au tocozon, ça va, monsieur.
Oh. Et bien là, bien. Voilà, à suivre. Bon, voilà, nous avons vu ce belly. Bon, mon indéng est changé couleur très bien. Très bien. Tout ça, il est là pour nous. N'angoule pondu to bandeli yango po ba video liboso ya pondu ezalaka bien te mais ekufeli peut-être au bando bandela na biso ba recette mususu talaka na poto tozongela quand même biloko ngulu na biso yango yo ebeli très bien na okene kokata ona tina sani na bakeli matongolo likolo ba mama ba papa bana. Bon, meka. Et ça, c'est simple. Je suis en train de me faire la salle. Je suis en train de me faire la tombe. Je suis en train de me faire la tombe. Je suis en train de me faire la tombe. Je suis en train de me faire la tombe. Je suis facile à préparer mais kitoko na misuka ate peti na monoko na kosenga ka na ba abonné na biso soyo boye po moni ke vidéo moko na sali eza bien na lambe sepeli sibino botika ba commentaire na se e osala bien na sengi bino ba merci na ba oyo nyonso ba kosabonné lisusu bo partage ka pe vidéo malembe malembe kaka to koma na mi l'abonné. Mbango na mtu te tukoko makaka. Biloko na biso yango oyo. Na wapresente yango na sanite. Bota la bino moko ata pondu ndenge zali. Mabaku na mabaku. Mbisi ndi mbisi. Awa pe. Ngulu na biso. Bota la couleur. Toko. Merci, merci, merci. Na baoba tala kwa video. Na biso pe baoba komantaka. Nzamba lola pambola bino. Tokutani na video mususu soki nzamba permet. Otikala malamu. Merci. Bye.